Comment mutroko langa so talinga na za mobima mais ba manko nga na kola na ngoti lelo so na beto piquer crise. Voilà. Même nyama mundela likinga na santé. Mbula na melami kina betela yo. Na na kisasa moi mikolo na meli miliki so na bando lukango robunga nga na agenda mutu. Okozana ba 2001. Pena otako mo bena lokota ka santé. Na mwana kiso apesika basi mbote na lopango fo mwana. Mama kiki omelette ezo salelanga. Papa mwana mutalokum. Amelo meleki na onse comme misu pali pelo kwa muyi na rolela wapi oyeba yo. Ça to timbela journée yo. So manga l'ambition meleki fait na ba 60 000 ou bien $20. Et puis na $20 on a changé 5 15 na bombi na poche ya jean. Muke na beti pona ta ke sa to epungi. Yo saka na mboko. Yo jana Kongo mai minde ki sa zo kosa yo okokufela. Ça to timbela Congo yo. Ndanga salanga pe standard a golia. Et là, ezale alelo na le rappel ibumu te standard. Très bien. Koko santé biloge là on a koko te yaka nango. So zo zana le kapulu ma. So kota ba inquiétude na vie c'est ko pesi nzambe faute sala na mabe. Koko ça ba inquiétude tant que oyebi ke osenga oyate. Ba changa kocha. Bonjour et bon après-midi, abonné à Atouche Sénateur News TV et puis merci beaucoup à sponsor officiel John Dux Longo dans les hôtels Montrobo s'abonner massivement à Atouche Sénateur News TV car Mariam la star n'a prometté Bino vraiment travaille comme il faut. Aujourd'hui là je suis avec Pasteur John, Nebi Keba na Luanda bana Kinbolela qui tellement trop Mariam toza pour ça Pasteur John vraiment nazanaï non c'est dans les grands réalisateurs à fond la caméra n'a présenté Bino invité du jour nanga. Pasteur John hier sans plus tarder Mbote Ben Natania Bimenga, la brésilienne et ma grande sœur. Bonjour pasteur. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Kitoko makas. Benji. Bon, na benité zandenge na saluaka. Dieu est bon. Vraiment, ça na bim. Dieu est bon, Dieu est bon. Omoni na bisa botelo moko bato ba barati. Ma sœur zanga nyoso. Tiga na santé na kimia o nzamba tshela mutu na vie. OK. Ko betsa mama bakute na biloba lo babatu. Bakoko cholanga bakosekanga na période na zande période nangate obi période nangate ekutinga pia kapona na keleli mais na mozangite voilà na keleli po période yango mayembonga monana ezate oya kosekanga seka mais lobi nzambe binya bombeli nga yango moninga so nangina lenga na talaka na komi lelo ndenge nini. N'attention, comprendre. N'a pas bisa oba secret ya vie. Soko lingyo gagner procès ya yomoko. Ko beta masolo pasi na batu to bombisa mafinga. Bombisa lokumu na yo na yomoko. Talaka bandeko yebiki akoko loba lisolo na hotel na era pasi betele lisolo. Yokanga. Bandeko baza ebele me bandeko nyoso baza ya yo te. Nano mona teke yo beteli ndeko na likambo sérieux me yem take panda sango libanda koleka camarade. Basé belé. Nano zala na mwasi te oche na pa bandeko na yo me bandeko babetele masolo mobali ya kala po mwasa ki maliba libala. Bandeko no propre. Na betele ba schéma. OK, pasteur na yo. Yo kanga bien. Na yo kabisa. Ndengo zawana. Vie. Bato zo kansela ngonde mususu. Nzambe nde mopesi vie. Moluki nga. Na ko sala musale zangati ne pa na bino na bongi te na bolingi na zala. Mais nangana mwasi na bana na bato bakosa nanga ba sentir que muto atanga te. Mais ko bomba mwasi na bana azalo lauréat. Et puis lauréat voilà. Na vivara mabe mais santa bana kitoko. Bana bakena na couper na classe midi nda memayele na classe na école ya mabe. Nandanga bien. Na lesa kama si loka mutu tonda kateme na tonga matame ebima. D'habitude ça comprendre. Non, comprends pas. Comme il n'a pas de manque, ce qu'il faut les bandits matanga biso to dindi. Mais comment on a to la pongele ke batubala na climatiseur. N'habite sur zokende. Non pas sur ba piste. Oui. Yango moninga. Tango na timbela ke ko nuneza ko lia malamu te zaka mawanzambe na za onga na za. Voilà. Nani kolongola nganga na place ba pesa nganga na niveau na za. Très bien. Comment lingo komisali kelele ndeke au moins apumba na niveau likolo na ye. N'habite ça on comprend. Non, comprends pas ça. Non, personne ba piste clé. Soko yo kinga challenge. Donc moninga na kana somo elo côté. Somo nanga nzambe. Voilà. Tous les batamuki na pesa bango respect. O chola, o seka.
tout est vanité. Voilà. Natala bato na baleka bango na mbongo, baleka nga na mbongo. Natala bato na parcours basomba makamba minene. Mais natala suka na bango bakota na ba cercueil bakende batika lokume zotelengana mawatro. Kende lo na ba cimetière minene. Au moins na ba kombo soki la muki asongeli bomengo. Mais alala kenda libela nga pia kere na zo wa ba chelo nga meti lelo mbamba. Comment mutazo cha pays kaka umeli koleka mutasana makamba ko sala ku akufi. Boyeba. So on comprend des techniques de guerre. Yo kangati na sang. Na ofungolo ba piste clé. O azo banga c'est compétent. Yeba mutachao na mukili na nani. Bachanga na nzambe. Est-ce que soki na prier te nde balonga na buka okota lola? Jamais. Nana ko auta lola kwemba la moka prier sa pengwa. Biso nyo sa récupérer biso ka na danger. Comment biyo manangele kia batu nyoso na munene po bobeleli jamais. Yo kanga. Non yo ka pas. Mama. Na mona fille akola chel. Maman na chel banda bo mwana babi balokai na famille. Mais azo libala oyo ata mwasi ya vierge abala te. So bozo kama. Kindumba sala me mbala ponika ka ye. Na mona mutatanga troka babiso yo. Maman na voyu lettre kombo na ngai pona comment kutu manka. 1 plus 1 égale idée na ko ba on ka atanga komi mukolo kala na bo mwana tungisa ngami mingi. OK. Mais otala nga na parcours la vie manka mais ko bomba mwasi na bana champion. Et ko lo bomba mwasi na bana mutatanga ta zoli wapi babiso yo ba rescapé. Non peso piste. OK pasteur. Très bien. Comment mutasela na compagnie malonga te maso bomba mwasi na bana pe bokala fufezo to etonda. Kutanga na tongo lipapa na tricot ndre muyibi. Soko chalingo sali maka yaka na ndako bato na zo bomba baleki université. Okoyeba yo. Habite sans compagnie. Ba piste clé. Ya moninga na révolutionnaire. O chola o seka nga kolonga na zo lukela nga. OK. Webi nini? Nini passe? Batu bakabi makamutuka na bachanga maboko. Est-ce que posa na courage ko lukali pa faut ba choka maboko? Jamais. C'est ça le problème. Âge eza na niveau vie nango. Voilà. Maman, so eza na 20 ans. Beta tourna ndako zelaka fufu kene pa batata mwasi okotaka banyonga lokuta pa peso $20 renye na tongo. OK. Ba joyo abiso. Mais no tika na ninga konja bomba ngana mandefa pembe bwe no bima ndoki pa pamba abiso yo. Habite so tala. On comprend très bien parce que non comprend. So yo kinga. Non fournir le document complet. Non yo pas. Tala. Omoninga. Na tellement comme na tala kitala. To na te kitata benami dongoli. Et comme il rola ngana tozo tonga na nanga moko. Oh. Landanga bien. Oui non landa pas. Na temi na ta kitala tala. Na mitati na bibo yo penza tina nona mokile zani nini. Na ko beta kalkin. Classe oboya. Wananga na kitatala. Na ota kitatala batu wa mwa toka na bongsa mandefu. Nzona na zoko mitu na ba question. Ngana nga to osola mena kitala na bandi. Classe oboya. Famille po ya manka ba bonga te me base makasi ba kolisi yo. Siko na bi waya wando senga ka batata mati fufu ba mamala kitiwa wapi. Libando komi na bangashima mena ndako zaka bebe ti mukolo nini. Na mito moki na bi jamais. Le roi va benga na ndaku te. Natika na ndaku mena la sekena za indépendant na lianga nga moko. Yo kanga bien. Non yo ka pasteur. O na oloba na yo eza ba père ko luka ko koma mutu sa apui ya bato. Voilà. Mukilo yo famille na o propre se ba monio manquer leki. Kaka bango ba kokota diabo ba komi ko tonga yo. Na yebi pasteur. O mona te leki na o propre likola pia ko tindie ko pa boy. Po senga ki elobi 5 so ba ki ko zonga mo futite. O tinde maya kende. OK. Aziki autorité na komi lokola Esaú. Voilà. Baza tale be na la famille. Na yebi so makamba mike. Oui. Ya moninga. Tona beti kalkis ko likambe ko salema nini. Na renya na kisasa e inde ninga peka na kisasa. Siko pona koma mutu. O na mi pesa valeur na sala nini. Bisikino so na tambola na balabala na bima na basi na renya na baba. Lokumu o so ina landia ngondenge pesa nga mapeka sambongo na kotika kana lokumu apa ya pamba. Na trahir nga pona bimisela ngelo kamalo ya malonga. Ya moninga na trahir nga. Na tambola na kisasa ndire mutakwe na Chad na Angola na Zambie. O seka o chola mafu sacha ndako ezonga banga yoyo. Na yebiso polele. Tala. Oyebi na peso conseil. Soko moni perodo. Mutu nzunga zotoka na moto. Banga ifasa. Ah bon. Na peso conseil.
Congo ezanga misala Congo difficulté eza makasi mutu azofutela ana mwasi azolesa bana pesa ye respect Congo eza na piaka mutu asalaka eloko te botongaka ye madépendaka na mutu te pesa ye respect nayebi biso vérité toyedaka ye te malielaka wapi bachallenger Pasteur pardon naina tunelo moko Congo ezanga misala eya na pasi eza na nzala mais tomonaki okende Paris ce que ozongeli nisu na Congo te nakendaki poto ya batour kaka mama tala omoneke ozoganye mieux que kuna okoma olobi bien namoni awa lipe ezomonana koleka poto te mais na minute oyo mawa nzambe na kisasa kote bato bazolela fungolinga baporte yango na oloba kokonfiaka yo na mutu te koyoka soni na vie konfie na kolo mokili soki olandi matyo ya bato na nde balobaka erotindo okende banzela mabe okende otalisa vi na bambikudi na baprofete ya mikolo bakoma kokosa bakodeviese o vi pamba yango moninga so nangi nabanga natalaka nasenga mokili te batianga kotya biyo makutu ngai nasala kote mosusu balakisanga misapiti lelo mais soki nazokoma lelo seke nzambe alingi nga botonga botyola na kosala motema etindi yango mai naza lelo yokanga tala apesa bapiste clé keba na bato nyonso batambwaka na balabala ata bazoseka baosala boye nepadiki aza na esengo akoza na difficulté me akobetela nani nabeta lisolo botyola ve makotaka na konta koseka bokanisa kola aseki makama malamu nzoko na libumu nzala so okomi na niveau oyo nzambe akotombola yo akoloba azekela munanga azoleka na pasi me abombi difficulté comme si napambola ye lokwa napambola ye te me azopesanga kaka lokumu tika natindikele mapamboli soko ozoyeba vi te tala bible tala église bato basambelaka mingi babonga te bapaye nde bazobonga tro mpo nini jeu de jeu yeba nzambe tino na bano makambo mike kosambela nzambe eza formalité kaka kotosa makambo mokili boya mpo kota lola mais lo ya mokili fo tosa okoki koprie omonaka baange soki otosi nde mokili ezomema o te kotikala piakere yokanga challenger numéro 1 nalobi mabe nafungoli bapiste nga ata nalingi mwasi soki ekosambela eleki mingi nasalaka eloko te ange akotiela ngai ezemi natuni mabe yokanga bien obinga kutukana ndo kati na kati eglise soko tia lite oyo ndiri opeshe lisumu ne kozala bandeli nzonga nde nasala barere abiso bashema na eglise ate bozoprie so na kati ya eglise nako bape ser je t'aime na ndo banga ngo kala ndiri eza lokola lisuma o rien yeba lisumu place eza yokanga bato bakompana mabe estce soki nabetaki kope nazwi mbongo nangi nasala mombongo be nakende baloyenge ti mbongo esili estce eza lisuma na découvrir vi na bisengo ya mbongo na ngai yango nakwei ya lisuma te esengo baposa nzoto etindi ngai na mokili na ngai nakwei estce nakweleli nani nakweleli yo koma soki naleki so nange tika na monoko lokola chicle lokola nostalgie obotele abongaka akweya estce nakwelela yo pesa tu nakokwe yo mate tala ngai nakotikala garde otalaka bato te lokola ngai tozoyoka nga naloba ndo bapolele nakotikalaka jamais koyeba likambo moninga so babeteli nga lisolo mpo natire leso nakima nzela yango to nalanda ye nga to oza bandi assassin soko bonga nakotaki bandi te abongelaki wapi teknike ebomba epa koma na mbongo ti lelo oyo ngai nalingaka mama soko totalaka mabe osola na bato te so obanga misala moto apesaka misala aza na mfutema okosalaka jamais okosala wapi naopesa bapiste ya moninga challenger yokanga ennemi numéro 1 ya kobonga napesa piste ennemi numéro 1 ya kobonga soki olingaka ekonzo te kobongi kolanda yo te lobokutana yango kwa Paris foot na winner naloba no polele kobonga fo tiela yango calcul bato bakanisaka calcul kaka soki otangi nde fo ozala na calcul ya classe calcul ya vie ezali bato mingi batelemi bato bengi bango bato minene auti na 0 place ozomona lokola osuki eza na moko kutu fois 3 kweyo po azaka na c akanga motema tosa hiérarchie akoma na rond point vie eza nini yoka na kekope na bimi na 3000 ntango nakoya kote bato basimbi ba 10 000 nakobima mutu pamba mpo mbongo na bango eleki yanga so na miyoki mawa napesi nzambe foti mpo mutu atiki ngai nazwa journée yango nani ye yokanga très bien ntango na bimi na 3000 nazongi nakoyoka masolo na bango me nakolanda bango te bamosusu baza ngai nakokaka 10 000 te bafola yelanga 4 bouteille nakoyoka nakondima mpo na apuye na bomba dignité me na verité nakosalela te nazwi 3000 nange ekonzo yokanga ntango nakokende na ndako nakosala toujours na yango na 600 000 francs soki eleki ngai ebele perte 2000
1000 wana soki olamuki nango na ntongo ate oki esika orupe ntango oza na 1000 oza deya na assurance nakokuta ye te na meliti nakokuta ye te na futi tike na kisasa mpe nakofuta tike nazongela nini nasaka mpe pai te babiji yokanga conseil ya kokoma mutu so bandi koyoka mbongo mawa atobeteli bato lisolo te tika baseka na ndenge olataka triko na coupe na lipapa na place olalaka kati na yo ekopesa bango sango mokolo ekosimba kotala libanda te na elamba wana eza mise en scène naopesa bavérité ya vio batutu bakuta nango soko opesi yo moko hiérarchie okomi koyoka mbongo pasi ndamba kotala te akomi na susi akosala ekonzo vi na ye te etelema omona sikoyo soki ozwi 3000 obombi 2000 bato bafinga likokoto akabaka te bambongo tozosomba babiski ozobombango bolole sa ekonzo okomataka te kende na likokoto na obatama lobi okuna remai kaka 2000 1000 2000 dans un mois ekomi na mbongo moko ya mwa bote par rapport a ngai nake cope na zwi $10 nake na bar babetelanga maboko me na sisi 10 000 tano kozonga na 10 000 napesi mwasi alambi na ntongo na mukapiaka natiki lokumu na bar bayebi ngake momeli me na nzoka mboko na ele wana eza te yokanga nga bafingi etala zo babolola asaka eloko te mobali moko akisasa vire lokola na mboka alingi ekonzo nakosekanga na bakopa 3000 francs nzoka na 1 mois nakomi na budget ya mwa $10 landanga vie oyo naopesa technique okosaka mamaleki akanga yo tata mwasi ndoki te age okomi na nga te bakangi yo banderone elongi bakofunga na selo kobunga te komana makambo alukela ofi na yo kaka mpo na kosimba te okoseli bato nde nazoteya bino polele soki oyoki nga challenger amen mama oyo naopesa yo laisse passer ya vie oprie te soki oyoki nzela oyo changement ata na kokende lifelo nabebisa na nzambe soki naki eteka biloko na wenze kotula mpo na muta masumu jamais okomprendre nga très bien bakosomba mpo eza biloko elukama kobongola nga motema etali makambo nga na nzambe me na mokili na tosi ya mokili fesi esimba yokanga challenge anga ye okomprendre nga très bien mama naopesa bapiste clé na vie yokela yo moko mawa na age okomi nango te okomi na ba 30 35 ans amoko ozana bapwinde bino bozana bandeko na bapoto wapi yo betela tolo babiso oyo soki eyindi na zwi telefone nakobenga nani bapiri nga kuta otomelaka masanga so naza piaka nasi bao na piaka o soko defi 5000 ekomi banki lambert fo futa 8000 mpo mwana koza na ennemi ya yo moko na vie molingi vi amaseki na kosekondiri obonga kolanda minda kisasa te kopasika lokola biloko apema naoteya o vérité omoni nga yango natimbela keba lokola nazoyengayenga lokola nga moko nalukela nga moko ekopesa nga raison yango moni nga soki mbongo ya moke nakendaka malewa mwe cher oyo ayebi te koloba tala zo baliaka mabe kolia maliaka mabe koma nakomi na age lokola bino boliaka mpe bolekinga mpe na sante te banda bakalkile tala okote makambo pamba nga naleki ofingi nga owololi nga nakokende na kanda te owololi nga na condition ndenge omoni nga me na nga moko na différent ofingaki atambola na bilamba ebeba ayebi kolata koleka yo masengi nde bamoye mikolo yango abimi bongo yeba shema tala omoni technique naopesa soki na nzela wana lelo biloko na 1 mois 2 mois okoremarke bao bazwaka mbongo ebele bafingaka yo bakoya soki kodefa mpa na yo oyo nangi nabima pepe na nga 2000 nakozongisela yo soki nazongi komenga muta mbongo moke bomoni nga na fari boyi kodefa or sinya kodefa soki okomi prêtre yokanga nabamaka mike mpo mwanake kote na yo deja changement ye ya mibale namona bagarso barenya na kisasa ayi kotala age epusani vie azokende na manka bamasa tu bakende bapoto nga natikala na koya mpo na renyaka me soni oyo soki natika na sala okumu bakobetelanga maboko me na kosouffrir mingi nakoti nzoto na nga maki yokanga naopesa badifférent bacope kabini téléphonique eza cope komata likolo ya camion okende koluka makala na maluku eza cope kokoma receveur eza komanda kopusa moto eza cope yokanga kotema na porte ya compagnie eza cope kobanda kopi ya yo moko eza na madi d'Europe mpe bamarchandise otama no malembe bakiechi batriko bachemise eza cope so okoki te kende libongo so esimbi te kende compagnie so esimbi te kota noto ekole yekola kopusa naopesa bapiste ya congo soko oyoki nga naotandela oke ozolela pamba mfutema ekangi yo te oboyi kolukela oyo ekopesa okimia lobi ondimi babetelo maboko otika na lokumu me lobi ozanga bolole
yoka témoignage na peso tala na terre te la pete original soko yo kinga okomona clair ngana kana ndoto abamba te na kopesa prophétie ani bayebisinga okobonga bakutu bakuta na ange mpo babongesaka yombe bongo yo mutaliso batransfere yo saka na vie koya mutu okopikama soko osakani okosumba musomba na nzela okanti osomusa mupepe nzoka yango mboko oyo omani kongo naoyo bano frère soko olingi bapesa bambote zalaka na mwa 100 francs na poche okomona bambote ebele soko olingi obima lokola sumba na nganda ezalaka misala ezala te 1 mois na famille na opope mpo bapesa mbote na ntongo ndire batia mikate na minoko okoyeba tala naoloba no makambo eza sérieux yango moni kolandaka mopepe ebela bato te landaka nga moko nazolukela nga nini okopesa nga rezolo lobi zanga mbongo kosomba lopango mais ezala na mbongo akende ofutela te esika moko batyola mais eza kikuku oyo identité na yo ya kotala nga sekanga place na fandi me nazofandela mutu te zala na mwasi oyo akopesa valeur ata libanda oza bolole soki atosaka makambo na yo oseke naza mpe na kilo ndimanga mwana moko te yabenga papa na ye zoba na pasi papa azopesa fufu bon komanga na kopesa matoi na batalibando boza na ntina na nga te bowolola boseka ngai na bino nini na confiance na bato bakopianga valeur tala yaya zoba azalaka te bakofinga bolole libanda pa na bino mama to baleki batielako motema yaya solo yeyo otyafikaka mpo na nini nga baraisonnement elongba mosisa oyo ekotaka makambo na mitema epikwama me mwisreka ta raisonnaka makasi koleka nga ngaka nakoma lobi esili so nakomi lobi budget yango wana fond de départ santé so namike na tona te loboko courage makolo courage ale toke luka mbongo kote kobima ebimi nzambe asalanga mpe standard akolia elala ezala ya lelo naleka mpe libumu te standard kokosana te biloko elala ona koka te eyaka nango soki oza ezala naleka pulupulu ma nakobiza kotala eloko opesa yango emisinga sante pesanga kaka baboro wana nakopesa bashema nalobi na yo tala yoka mutu nde azopesa histoire omoni vie soki ozokotisa bainquiétude na vie se kopesi nzambe faute asala oyo na mabe kokotisaka bainquiétude te tanke oyebi ke osenga oya te batianga kotya ntina koli eza mawa nzambe soki kolia bashawarima na biloko ya kitoko nde bombaka bato nde bapatron bakufa te koma mutu lokola nga soki otali nga naza ya mobima me bamanko nga na kola nango ti lelo so na bete okopike krist meme nyawa mundele aleki nga na sante mbula na mela mingi nabetela yo naka na kisasa mikolo na meli mingi so na bando luka ngo kobunga nga na agenda mutu okozala na ba 2001 mpe na ota cope mobena lokotaka $100 nde na perali nzanza miliki mpe na reketaka tilo soki nakomi piaka na sombali nzanza miliki mpo nani faye nakotanga ta na ekolo etikanga lokola défaut yeba mondo tala naopesa bapiste okopela naloba wana yokanga oyo eza challenge mama naokoso te mutu lokola nga nayebi te nga kobanda 500 francs ti likolo budget so namki na 500 francs mama na budget ta neti lelo mvula ebandi ntongo ti lelo taka na na 1000 francs nalamuka 8 heures napepa mai todindaki toni nakomema pongi ti na prolongation 11h30 nabomi journée moko mila tika na avantage après midi yeba challenge akokola yo ozolamuka na 9h olambisa omelette ondi oza na mbongo okoma ti 17h namona bato biso apesika basi mbote na lopango fo mwana mama akiki omelette ezosalelanga mpo bamona mutu alokumu ameli omeleki na 11h akomi misu pali mpe lokwa muyibi nakolela wapi okoyeba yo so totimbela journée yo so manga nalambisi omelette mpe nana ba 60 000 ou bien $20 et puis na $20 yango na change 5 15 na bombi na poche ya jean muke na beti mpo nataka eza to epungi yo saka na mboko oyo yo oza na kongo mai mindeki sasi ezokosa yo okokufela so totimbela kongo yo nga afandela te mpe na information oyo nayoka deborda mama nga kolanda na tele formation te loba nde bakelobi bakokata courant to te nayeba mpo totoka mai libela makambo etali gouvernement oyo bantala nga nakosia gouvernement mpo peye bonga me nakokufa ya kokamwa
oyo eza mboka kende nga na vivre na Congo lokola na na Tchad na na Djamena onde na Angola nayebi kaka na Congolais na carte électorale na namoni drapeau oyo etikali na bate naza na pays nini naza kaka na mboka nayebi te soso naoteyo baconsidération ya vie tala so komi na niveau challenge oyo to kochange badonné ya vie te yokanga na vie olingi otya mwasi na ndako talaka soki eza baposa nzoto to libala ebele bana basi na ndako eza libala te baposa ya nzoto koma moto abala buzo bakibo mwana tika te me na mwasi alalaka nzala me na bana babetelake maboko foge mais so afandeli to ve bachange pays yo nanu bana na yo propre oyambaka bango bien zala tata moko atikala bana eloko te me bana batanta tata ye mwa turi moke kupa tombola mwa turi moke biscuit ere moko oliaki otikali bana boyo kozwa su oyo bana baosanti ke tata alinga biso asomba ndako te me omukolo kokufa bakolelo na esengo a papa alingaka nga mpo nini soki ali atikeli biso papa so bete so masolo lokuta me ezalaki ya bien papa so bilo mwa bongo tata moko so amoni bana ondire soda na caporal makambo ekomi ya kanda mais soki abimi libanda kosekaka na chantier na bato nyonso ondire koma mwasi ya ndako kanda bato libanda osekisa bango mingi naoteyo basagesse omona mwasi akokanga bisaka ki nano mona mwasi te azotongaka na porte bavoisin mobile na moko pa moni ke mobile moko manevre alingi masolo ebele apesaka eloko te ayaka na solo masanga mbongo muke akopesa 1000 fo bacommandement soso ndira tiki mbongo ya malonga mibala bango baza tala soki fupala ye na bokala ata baza na mwana bebe mposa bakisa mwana mosusu koma mwasi ya ndako ozomelela ye viagra wazala matoi ayoka tala mama mboka oyo ekopikwa yango moko lokola epema tala badege eza na nsima pays botika na pays pembeni makambo eza na bakartier soko mona kopikwama ozomona ke mwana liboso abimaki na kusha maternité ya chichano ndire matanga oyo kobakisa suze namonaki mwasi moko alingi abota mwana bokobima babio eza balokie na quartier na detete tinga bite mwana azoboya kobima na Congo mpo mama biloko oliaka ekitela mwana libima osanti koza na faux pays so bokati na Angola kobima mbangu oui mama aza na zemi kaka ngai meme taba aliaka ta mapa mpe taba aliaka matiti mere moko aponaka mapa mama ngai komelanga ta ba 2 mois toka nde tokosi eza legime vert lamba mosunsu ebokokoli yango ndako bato 8 na ba 4000 awenzi mutu pakenda awenzi alingi biloko ya nzela lokola mwana moke ameka boudin ameka boye yongo maso azokende boke misatu nana kokosana mibala kokorrompre misatu buda sanfe koka 3 personnes na place bosomba vraiment tokeka na mbongo wenze tinda bango 3 baolia mbongo na oyebisa yo nga namona mwasi oyo akota mbonga wenze likelemba mibali mpe ya manefre mwasi fo asala ye kanai ata otiki 10 000 fo akutaka routine apesa bapiste mwasi amoniki mobala manelpe comme so mwasi apesi mwasi 8000 mwasi akie wenza ake mbwaka mbongo na carte abwaki 2000 ake na 6000 akosa mobali ke nalambaki soso nzoka nde asombeli mobali soso ya nzela alami na ndako pondu mpo na mosher soki mobali akutaka bana balali nzoka nde soso mobali akanisaka balambeli ye nzoka nde asomba yango mpe pembeni mbongo te soki na compte ya likelemba naoloba no baverité obunga pete mwasi so akomoyi na mobali seke bakarte nyonso ebandoto likamukia kokate mobali manga soko esimbi ta topanzani bakarte na ngesi efimbi oyeba yo apesa bashema koma libali ezalaki bote mwasi akomokate manga makasi soka bacorner bacoup franc vérifie saki na etala bakarte mili plein 7 carte azwi fond amikana ba démarche libale ku otinda pilipila ye na mungwa changement de fréquence omba nini yaka na sapato aine na tricot obunga bacha boyete komba ndako aboyi kokoma ndako ke komba lopangu yoka ba changement de fréquence na bana ba périmètre obenga ye ba komo ndimelo kwa caméra démarrer la manœuvre nazoya vérifier ba carte tala godi na bien evimbi okoyeba na pesa ba piste tala so moni mwasi akomi yo yazo tindo likamba okangisi tala kuna indi libale ko kende mita kala te aiso vérité ngape fe kende mita c'est ka modèle oyo na pesa ba piste yo mwana makam
oza na ndako na yo moko basi baotala carte yo moko sombe abonnement ote bango batala oya na ndako bapaya batondi ona bapusa ata makolo oleka osotala bango lokola kede bazokipata yo te natali mwasi abebisa nga marché sobika nini nanga natiaki talaka wana te komi na place ya bien nga nde na bala yo ozosela su na filme otala nini na libala toza nango bizi nini topesi te ozoluka su nini na filme kutu nga naza champion napesi yo mapasa filme epesi yo mapasa boni boyeko naopesa bapiste clé basi ya bongo baza tala yango omoni vrai mobali ata osangi mbongo dialogue akoso te kolingaka pete so okomi piaka bandeko mwasi bazala na ndako bakopanza osango noki mpana babokilo bato abomela libala baleki ya mwasi mpo mwasi akobomba sekre na yo leki ya mwasi apa na bino 3 jours ozolamba ya malonga te ka ati mama pasi bango tabengaki yo wana ntango azobeta mama lisolo mama azokela bana na ye mokolo oyinda moke okozonga te mobali aza mobali bato yango moninga so na bando komaka piaka mama na butu ye biso baleki no bazonga tikaka ngano na bana epuis mabokilo tobalani sika oyo koluka nini na ndako mwasi mpe aza na semita aza mpe wale te olingi opesa mwasi bisi oyo nakotana kotana liboka na tuta azobebisa bakota bisi pamabokilo yango mikolo so na ofutela studio apamba sa rido so fondika porte bembeto ekanga bokolalela boya bolala tolalisa kutu basani mpa bavoisin mama mikolo futa na studio naopesa bapise kolanda loyengi ya kongo tokokufa ya kotala balingaka moto atya bokali na ndako te zaka na masaki moko afufu oyaki nango to mbadi olambisa mutu toka kotala soka monika mbadi na bokali abando pusa congé na ozongaka mercredi po tosisa fufu oyeba tala nayiba jotu kongo eza na ditala mboko toluka suki kobonga te nakotondela wapi nayaka kotala yamangaka na soso na pondu nde nakozongela olobike na bosanaki fongola mpo nalia lisusu o mboka ya moninga natimbela bajeu oyo nafandaka su na centre ville te nakeno mpe makota ya dumi mpo ya kotala ngai deja obebisi mbongo ekolo tike na tike misato po nga so na meme te kotala ngai nayebaka na mosika sango matanga to ya feti mpo likambo apamba koya te mpo mbonga ninga otala ngai alambisa deja ye moko yeba shema yo o mboka technique nayebi te soko oseka o baplan de guerre so olingi okoka kongo oyokanga bana lokoso bandaka baona nguba fa balia mpo balatisaka fufu koma bana bazokoma 4 salaire mati te tala nayebisa yo so oyoki nga na mpe so bashema so omoni bana bakomi lokoso apo masa kulu bafufu yo mobali yaka zwa bana bima na baloko boke etambola mpo mwana so bazotamba na papa basepelaka mingi ata bakokende wapi nakosi papa toke wapi mema bango 3 na mwana mosu afa azazaka lokoso kota ye na groupe bakoma 4 ntango ozokende soma nguba asafra kaboyela baloko akomignon ntango bakomela bokoma ndako te papa pecha mai ale bombarde bango bamai kopesa bango ya pio te bango melango pesa bango mai ya moto oyo pene kokotesa ata 1 kilo chaque mois na 1 kilo ta bakokoma na fufu bakoma okama nzala eza mapeche ale bolala fetikala na yo bébisa fufu yo. Voilà, merci beaucoup. On est déjà presque à la fin. À bientôt. Ok, Dana Rochité, moi il va souka pastel. On comprend merci beaucoup. Ouais, ngwana. So sali schéma o. Ngana Congo tabo kimi ngama na kotika na kotonga Congo. Na za avantage. Tala avantage abon. Ngalo baka polele. Ndako elanga ba alléluia te. Parce que na question mo scope na bandumba paka jumande ba réputation bango ebeba kolo bani pona. Te ba réputation ebeba pona ba client o ba kenda kuna minga kuti mbande ngeke panza sango. Combien on a lobby. Combien paka juma? Et ya quartier moko bien. Kindube zanga na paka juma te. Paka juma kenda sango po ba prignon so ya mwesha nde ba kenda sango. Ba commune belle zanga kindumba ya makasi koleka paka juma. Na zep so frère. Yango moni, on peut so ba piste clé na vie ko finga kindumba ya mutu te oyebi condition makamba kuta nango te je te dis devant Dieu fi on romone pa na bango bimaka clair mais na ndako afali yana ba mamso pomba abobimi e boya na fufu e ndunda ndezali parce que kilo pesi ke boya na fufu ndunda eza akozola mbongo wapi fasa ka mobulu mama na koso te soko zo vivre bien ça na ba misuso biso ngai au moins nga na telemi boy na formalité makam na kuta na so na betelo piquer crise mama na ngolo clair tambola partout ça na batumiso zo moins 2 jours à liété mais force mobali kana ke luka pesa journée
mosusu abimaki boye banyongo ati kutu mwasi yango suka lelo na kofuta suka lelo akende mpe boye poto epa na ye moko mpe azonga azosela butu bongo akotala kwa moyibi tosebela koma mutu ti na 19 mpe baninga otalaka adamu journe ye wana okelala te moto abiyoma alakaki mwasi to quartier ezoyinda mpo na ye tokutana nango yango nayebisa yo soki omoni mikolo yango oza pia kozangi mbongo tanga monoko conseil bafamille oyo likolo ya nzala soki etalaka bapo bapesa fufu okobima boyi omona peti ya moke azotinda obetelanga seto na mire yo mpe sola mikili oyoki mwa boya eza te nasi na tuta na longwa mbanga likolo amesa bimata matu lupango nayebi te nayebi so frère nakotana yokanga lokuta pesaka ngai nakati olobi bonde babakisela ngai kolo na roti na mata bemesa bibina bina sete bina nangina simba bina longwa na kitoko ya double mbanga ebeta na nini ka ondire makero eye yoka bakuna nini yoka na okosa eloko te eza eloko te yoka sa mutema okomiboma yo na nzala yo okomiboma yo lokoso yo moko milobela yo mama na olobe nzela nzana osonga na sona moni kamia batelema na teki tata mutu ko wana hotel na kama litama yo liko yo na lokoso na okokufa yo na mwana makambo ngayo yo tala nzamba pambola kote wana tola pete yango ya biso nyos numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort Eric Manzaka umela yanga ndeko base Papa Manuel Miyuna Bambote Bele Serge Leboa Batika yo Marco Loko Mobala Blessing na Irlande Bambote na bino yango vraiment na yo moko pe tantine Mariam Bambote Bele daole Bambote Bele puis staff to te répéter ndo moni base culte yango aya te répéter challenge na nga boss moko mbota lela au fort Gauthier Bele le roi d'anglais Gauthier Bele umela Batika yo base place za Bambote Bele to lela bino moni to répète challenge ah ezamboka ngana tiaka na rote ah ezamuka mamfutema te ah soka mfutema kende kuna oh na lotaki kende na ndoto ah eza koka challenge batio na mukili simbesi et simba so kokite ku kufa. Voilà, merci beaucoup, on est déjà à la fin, c'est votre Mariam Lasta. Vous consommez vraiment l'émission, vous likez, vous partagez, vous fingez, vous messagez avec Pasteur John. Donc j'espère que vous CP, c'est votre Mariam prochainement, tout coup et que ça la bino va bien. Et que ça la bino kito komakasi. Et merci beaucoup à mon papa Guy les Parisiens Soba de Soba. Merci beaucoup à Coco Maleka prêtre na Kati Angola babi motatika atika avion na défaut pe motatika visa na défaut na pesi bino ba mbote ba tionso bolinganga bo consommer miso boza dessus.